rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. DMTV toujours en avant. Balandi ya DMTV, mbote na bino. Toza na esengo ya koyeba ke boza ebele oyo boza kolanda chaîne YouTube na bino DMTV. DMTV ememelaka bino toujours masolo ya actualité, mais baanalyse mpe na baréflexion, hein, sur basujet d'actualité. Alors lelo tolingi to analyse mwa moke bapropos ya moko ya baartiste na biso, ndenge alobi, hein, epousse biso tosala mwa réflexion. Tomonaki ke topartage yango na bino, mais avant tolobela bino de qui il s'agit, boyebi kaka awa na DMTV ekoki korater te, hein. Donc biso awa tozwa déjà décision ya kosensibiliser bino mpe biso nyonso tout par rapport na maladie oyo ya COVID-19, ndenge ezocontinue kosala baravage na monde entier, mais mingimingi tozolobela par rapport na mboka na biso République démocratique du Congo. Lokola nanu tovaincre yango te, tozali obligé tocontinue kozala na comportement moko responsable en respectant bamesure barrière, parce que prévention nde ezali le moyen le plus efficace mpona kopermettre biso tobriser chaîne ya contamination mpe topesa maladie wana bayo ekende libela. Alors tozosolola lelo makambo etali Robinho Mundibu, bapropos na ye, hein, yango nde tolingi tomeka mwa koanalyse. Boyebi ke mikolo oyo Robinho Mundibu aza kosala mwa babuzz, hein, ebele ebele. C'est vrai que aza artiste moko mikolo aza mpe na mwa succès na ye, il faut reconnaître. D'ailleurs Fally Ipupa amemaki ye na France, na Bercy, le 28 février 2020. Awa Robinho Mundibu azalaki parmi bainvité ya Fally Ipupa na concert wana monene oyo ngai nakobenga concert retour, hein, ya baproduction ya bacongolais sur la place de Paris, parce que ça faisait longtemps en tout cas omonaki Congolais a réussir kodéfier bacombattant mpe abeta ndule esimba. Alors nyonso to wana esali ke Robinho Mundibu mwa mutu ezali mwa kovimba ye, évidemment, parce que ça marche, hein, on doit le reconnaître aussi. Alors Robinho na bapropos na ye mingimingi, analyse ya bato bamonaka asataka mingi na Ferre. Boyebi ke ye aza proche ya Fally Ipupa. Alors mwa barumeur moko eyaki kotambola comme quoi Robinho Mundibu asengi pardon par rapport ya bapropos na ye alobaki oyo edérangeaki. Nde tozwi occasion toyoka ye moko, hein, Robinho Mundibu apesa biso point de vue na ye. Est ce que effectivement Robinho Mundibu asengi pardon parce que azokisaki mitema ya bato, parce que apesaki bato mosusu kanda, apréféré azala na kimia na ye moko et puis akóma mpe na kimia na bato wana? Nde tokolanda mwa extrait oyo, hein, Robinho Mundibu azali ye moko korépondre sur cette question précise, hein. Nde par rapport ya bapropos na ye, nous allons faire une petite analyse, hein, quand on va revenir, hein, bien évidemment. Je rappelle que bozolanda DMTV, chaîne YouTube na bino. Ndeko na nga, yo moto oza déjà abonné mais oklika nanu na cloche ya notification te, clique mpo okóma kozwa ba notification justement dès que tokotia vidéo awa. Mais mpo na yo oyo oza nanu abonné te, ndeko na nga, clique na bouton wana eza en rouge oyo bakomi s'abonner, comme ça o rejoindre cette grande famille, hein, ya DMTV, pour que tokutana toujours ensemble, to échangeaka soki actualité ezali ou bien analyse d'un sujet quelconque, hein, oyo eza biloko ekoki kointéresser biso bacongolais. Une fois que okomi abonné, kobosana te cloche ya notification koapparaître, la petite cloche ekopermettre na yo okoka kozwaka baalerte, hein, soki totie vidéo awa. Alors suivant Robinho Mundibu El Generalissimo et nous nous retrouvons tout de suite après. Naposa oyemba mpenza. Mais natuna mpe. Mpona éviter baproblème. Natuna mpe mwa. Mikolo nde nazoloba mabe. Pardon, natuna. Oyebi ke baacusaka trop oyemba te, mais nzembo eza kitoko et puis ozoyemba yango bien. Osombi to yo mo moto okomi yango? Eza kitoko ako o guitariste no anda okobeta te. Non, à travers. Nzembo eza kitoko vraiment. Voilà quoi, tosalaki yango na Paris et tout, donc bango totravaillaka awa, donc c'est normal quoi. Mais au moins. Alakisi kaka no aza professionnel, alandi. Si, akosaka te. Eza na kati ya noir et blanc. Na kati ya noir et blanc. Donc noir et blanc s'annonce bien. Voilà, l'accusation, bato, moi je m'en tape, je m'en fous. Donc moi je travaille, les champs bois, la caravane passe. Si. Quand bizosala makambo ya bien, ezomonana, bato batalaka biso, bato balingaka biso, baconcert na biso bato bayakaka. Si. Banzembo na biso ebetaka na bafête, na baboîte, na bamanifestation, on tourne. Et Mais voilà. pourquoi alors il y a eu certaines déclarations venant de toi, yo moto babilo ono ebetaka déjà, oyaki su mikolo oyo ozala so molingo olamuki obeteli osala bon poil, mikolo na toyoka susu olandi yo susu obeti so ozongeli so bavi wana banini susu ese elekaki. Et puis babi bato oyebisanga que tu as demandé pardon, que tikino makambo yango. Non, Robino Mungibu, nga asenga pardon, je m'excuse pas trop, je m'excuse quand il faut s'excuser en fait, quand on se sentit que naza coupable. Loko, je m'excuse. Si. Voilà, mais kosenga pardon parce que tu as dit la vérité, voilà, tu es lâche, moi je suis pas un lâche. Mais tu as quand même présenté des excuses à Maloba. Bah, je m'excuse devant mes fanatiques, surtout ça l'émission, peut-être que tous on a quatre émissions, ambiance à émission, des fois on peut déraper, des fois on peut déconner, et puis je m'excuse d'abord. Est-ce que tu reconnais d'avoir dérapé ou déconné? Bah, non, na dérapa te na musique à Congo, même dans des émissions que je passe, na dérapa te quoi. Voilà, boti kolanda wana extrait ya Robino Mundibu, boyoki ndenge répondre, hein, na question wana précise, parce qu'il y avait des rumeurs oyo ezali kolobaki Robino Mundibu asengaki pardon na moto oyo offensaki par rapport à bapropos na ye, ndenge ala koloba mabe, ndenge azocontinue toujours koloba mabe mingimingi. Toyebi ke Robino Mundibu asatakaka na grand frère na ye Ferre Gola, mais toyebi mpe ke na Fabregas relation ezalaka toujours moins tendue. Mais bolandi réponse na ye, boyoki ndenge alobi déjà wana areconnaître te ke asengaki pardon na motu, si ce n'est peut-être na bafan na ye, hein, soki azokisi bango. Mais alobi ke jusque là mpe atikala kose comporter mpe mabe te vis-à-vis ya bafan na ye. Bref, il n'a pas demandé pardon. Ye alobi ke lo alobaka ezali nango kaka vérité. Bon, parfois, hein, adage moko elobaka, adage moko un peu à sagesse, que toute vérité n'est pas bonne à dire. Une vérité peut être aussi vraie, eza mpe vérité, mais peut-être la manière, la forme oyo utilisé mpona koloba yango nde peut-être nde ezokisi mitema ya bato. Kote wana, je crois que moi maturité esengeli kozala mpo kosenga pardon eza mpe kozala yuma te. Malheureusement na mboka na biso, nayebi te soki na genre na biso kaka bacongolais nde tozalaka, tomonaka lokola ke moto azosenga pardon nde aza faible par rapport ya moto oyo basengi pardon. Et c'est vraiment triste, hein, que tozalaka na mentalité ya modèle wana où tout le monde veut être yanke, yuma azalaka te. Donc na RDC, na République démocratique du Congo, particulièrement chez les Kinois, bakinois oyo biso tozali, donc yuma azalaka te, tout le monde veut être yanke. Donc tout le monde kaka fo ye ndamatela baninga, et c'est malheureux. Nde makambo wana ozomona na badomaine nyonso tu ya vie eza korattrape biso. C'est encore plus vrai na domaine ya musique oyo bandimanaka te. Moto azomona lokola soki na ndimi œuvre ya oyo, on dirait ye yanke, ngai yuma. Donc c'est toujours un peu ça. Évidemment, succès ekokaka mpe kolekaka biso na motu te, hein, parce que succès eza eloko oyo okoki kogarde yango tout le temps te, parce que wana pere moko erelevaka mpe du domaine de Dieu. Ezali kaka kodépendre na compétence te. Okoki kozala no na compétence, osala mpe mosala na yo bien kaka ndenge ozali kosala, mais à un certain moment succès ekimi nango mpe yo. Et donc il faut toujours koyeba comment kogérer nyonso to wana. Se créer des ennemis ezalaka jamais bien, hein. Donc je trouve que c'est pas toujours intéressant. Et donc koto wana, peut-être que Robin Mundibu na entourage na ye esengeli bapesa ye quand même mwa baconseil, hein, ke koevite mwa makambo mosusu ekodiminue nango ye te, parce que aza kosala mosala na ye bien, akocompose banzembo na ye bien, azali mpe kosala bacri oyo eza koaccroche, eza kobinisa bato, pas seulement ici en République démocratique du Congo. Akomi kotraverse mpenza même mboka na biso, kokende ntina bacôte d'Ivoire oyo bayebi ye. C'est une bonne chose. Et puis il faut pas oublier kaza mpe su kosala fierté ya orchestre oyo auta na Wenge Musica Maison Mère. Alors Robino Mundibu, il faut to rappeler ke ye abimi na Wenge Musica Maison Mère kaka na vocal moko oyo ayembaki na nzembo ya. Ya Guy Emalela oyo Heritier Watanabe ayembaki yango très bien, kaka vocal oyo ya bolingo eza poison mortel, kosalaka blague te na bolingo, vocal wana kaka ya pamba nde esala Robinho Mundibu, alors que beaucoup avaient besoin d'une chanson mpo basalama, mais ye asalamaki kaka na vocal moko wana. E na Wenge Musica Maison Mère azalaki mpenza na chance te ya komonana monana, mais asaisissaki chance ne kaka na vocal wana. Tala lelo oyo, ça veut dire que étoile ya mutu bakangaka yango te, nous comprenons, mais en même temps, ntango étoile yango ebimi, il faut pas aussi s'attirer baennemi yo moko kaka mpo eya ocréele yo problème. Maestro Fabregas asengaki na grand frère na ye Fally Ipupa pardon. Je ne crois pas que diminuer maestro Fabregas, au contraire, les choses marchent toujours bien mpo na ye, azocontinue mosala na ye, parce que kosenga na moto, surtout aza grand frère, pardon, ça te diminue en rien. Et donc attitude wana ya kozala nango toujours kaka na position moko trop yanke, hein, donc eza vraiment kitoko kitoko. Donc voilà un peu lisolo tolongaki to proposer bino. Nous espérons que vous retrouvez yango intéressant par rapport na toujours espoir, hein, ya musique congolaise, hein. Donc relève eza, toyebi ke nsima baFally, baFerre, baRobinho baza, donc y a rien à dire, quoi. Donc bataille yango ezocontinue kaka, bitumba ya culture ezocontinue, bacombattant nde kaka bolembeseke bolembeseke, botikaka Fally ndenge abetaki Bercy, masolo yango ezonga nango kaka esa appelle hein. Merci beaucoup na bino bao bolandi biso. Si vous avez aimé, laissez-nous un like, hein, mais surtout bo réagir pe à travers ba commentaire. Mpo na nini te, ndeko na nga, osabonner na chaîne oyo? Moto oza nano abonné te, un seul clic, en une seule seconde okomi abonné na chaîne na yo. Mpe kobosana te kocliquer na cloche ya notification ekoapparaître, hein, juste à côté, kopermettre na yo évidemment orataka lisusu te eloko soki totie yango na chaîne na yo DMTV. Protégeons-nous, le coronavirus n'a pas encore été vaincu, boyebi kaka nano tolongi yango te, même si on est en bonne voie, mais toyebaka korespecter bamesure barrière, esa mpe eloko te, eza nango mpe mabe te. Po prévention nde ezali le moyen le plus efficace mpona kopermettre biso tobengana maladi wana mosika na biso. Tokutani na bino prochainement avec un autre sujet d'actualité, hein, soki Nzambe abateli biso. Mais en attendant, portez-vous bien. DMTV vous dit au revoir.